Toyebaka te, toyekola nini? Moto ayiba bacombattant, ye oyo ye nde amesana koyiba bacombattant. Soki batelemi, ayibaka, afungolaka basaki na bango, akotisa bango maboko na poche. Komoneli palata, akwei na lisu likolo ya lisu, bazwi ye. Ye oyo azokosa likukuma, botala elongi na ye, ata bomoni ye wapi. Ye oyo bakangi ye, azoblayer ye sikoyo mpo ayebaki toza na mboka moko tolingi état de droit, toboyiki moyibi. Boyi ye oyo leka Kabila moyibi. El Shaddai. Shadari. El Shaddai. Ye wana. Bato Shadari wapesa mbongo bango oyo. Bango oyo. 5000 basimba. Baye bo moto azoyiba deya, so apesa ye 10 000 asima machete. Ayibi depuis jour ya marche ti aye koyiba na baparlementaire, aye koyiba na bacombattants UDPS ti te. Longola liketa na bamona bien oyo asape ya tansu tatouage ezali ya elakisa toyete. RDC International, toujours na pointe. Bino bozomona baimage, biso tokoloba te. Alors 10e wiki, moyibi ezalaka te. Atoyi na eloko na yo, okozonga na yango. Mais ye nde babi, ye nde asasiki moyibi, ye nde asisi. Babengaka ye Kabila. Ngambo nabengi ye Kabila te, eza nde babengaka ye. Ye moko alobi babengaka ye Kabila. Ye kombo na wana ni monsieur? Kombo nani? Ye oyo moyibi, kombo ya Kabila. Bandeko bozali komona RDC International, toujours na pointe. Bacombattants bazwi ye, ye moko azomibenga Kabila. Mpo sikoyo babengako Kabila mpo na nini? Simba lishato esimbi, bakanyola yango te. Babengako Kabila mpo na nini, monsieur? Komoyo nano Kabila. Oza moyibi. Loba te. Aza kama mati. Aza mama, baza moyibi. Aza moyibi. Mpona aza moyibi. Yango babengaki Kabila. Bandeko ya RDC International, toujours na pointe. Bino nyonso bomoni, eza te tala bato bauti radio, bazali ebele. Kabila oyo ya moyibi wana, yeyo tokangi ye. Kabila ayaka koyiba awa, oyo boyokaka Kabila moyibi, yeyo tokangi ye lelo na 10e rue, aye koyiba baparlementaire debout. Yeyo Kabila. Bakangi ye, baforce du progrès nde bakangi ye. Bete mbata, bete mbata. Nabeti ata mbata, botika nabeti ata mbata ya ye oyiba na bato ata moko kaka ike, nabeti ata moko ya pete, ya pete oyo eza sepe ye komi ya kobondela boye, moyibi te. RDC International, toujours na pointe. Ozali komona. Kabila. Kabila. Aye mpo ayiba na base ya UDPS, po eza force du progrès nde ekangi ye, mpo tolingi moyibi te. Toza wana mpona kocontredire babuzoba oyo nde yango wana tokangi ye. Ye oyo aye koyiba en tant que force du progrès, toboyi buzoba oyo nde yango wana exemplaire yango tokati esuki. Moyibi oyo nabeta yo ata boye, eza boye, yo nabeti ye kaka boye. Akobata babi moyibi oyo akobata. Ye wana Kabila Che Guevara. RDC International, toujours la pointe. Bandeko, ezalaki ndeko Christian Ikebela sur terrain, toujours dynamique. Toye awa, tokutani na nouvelle ya Kabila oyo ayibaka bacombattant, oyo ayibaka basac, batelefone, ntina bamarche. Ye oyo bakangi ye lelo, alobi anyokoli bawewa, ayibaka na bamoto. Mais ye moko batuni nkombo na ye, alobi nkombo na eza Kabila. Bon, toyebi te pourquoi nkombo na ezali Kabila. Na bandi bino moko boyoki baintervention, na bandi bino moko boyoki nde bato balobi po ayibaka. Ape okoma Kabila po ani loba yo na kosenga ngondo, osenga ngondo, loba bapesa koma Kabila po ani loba ti. Mama na ngai, balobi Kabila yango baza ne ba bazokoka koloba te. Na bandi bino moko bomoni. Merci, bonne soirée à tous. Odemaka na Kabila, Kabila alobaka ata baba aza moto. Ok, merci beaucoup.